bopeto epekisi biso ko bwaka bosoto na balabala pe epekisi biso ko bwaka fulula kanifo epekisi biso lisusu ko bwaka basache milangi na katikati ya nzela. Kini bopeto esengi na biso tobatela baterase na biso po mai eleka malamu esengi na biso lisusu tosalaka basalongo semaine nyonso po kishasa na biso ezala malamu. Ye moko monsieur le gouverneur papa Gentini Ngobila Mbaka et le mon conseiller spécial papa Tito Idamito baza toujours en action ya kini bopeto. Ah, tala l'éclairage public partout na ville la Kishasa. Tala banzela, tala misela ya kini bopeto oyo ezali kosala. Kini bopeto eza pona yo, pona nga, pona biso nyonso. Mchangane kutengeneze inchi yetu Kinshasa. Chers compatriotes, gardons constamment notre ville propre.